foto nazotya awa, mwana mwasi aza na zemi. Bomoni ye na zemi na ye aza ya kokufa. Boyeba sikoyo lisolo, boyoka soki akufi ndenge nini. Mwana mwasi oyo azalaki na copain na ye, papa ya mwana oyo aza na libumu wana. Ye na mwana mobali oyo bazalaki na relation moko trop trop, donc ndenge koswana, kobunda, kobeta, kokabwana, bakabwani lelo bazongani lelo, bakabwani lobi bazongani. Akopoya bato bapekisa mwana mwasi oyo na mwana mobali na ye wana, copain na ye wana, atikala koyoka te. Heure moko ye moko azwaka décision, nazwi décision, nakei. Akokende mais tant copain wana koya, je t'aime, tu es mon amour, boye na boye, bango wana bazongani. Bakozonga ne kobeta mwana mwasi akei, bato bapekisi ye, balembi. Ti eye okóma na niveau ke mwana mwasi oyo aye kozwa zemi. Ntango bazwi zemi na ye, zemi na ye elekaka nango bien, esepasaka bien. Kaka na pendant période wana zemi, mobali na ye asala ye basukusuku, koswana kaka bongo. Bavivaka na bango kaka bongo, na lelo baswani, lelo babongisi, lelo babundi, bavivaka kaka bongo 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 ti akomi na mokumba ya monene boye. Oyebi kaka mikolo système nde esalaka, asali ba baby shower na ye, asali ba shooting photo na ye, tout ça. Azalaki vraiment heureuse mpo asimba mwana na ye na maboko. Bandeko, mwana mobali oyo, papa ya mwana oyo aza na libumu, copain na ye, ake na mosala na bango, ake kosenga congé. O mwasi na nga adaye, mwasi na nga akufi, bopesa nga congé. Yaya, mokili eza na makambo. Mwasi na ye akufaki kutu te, ata maladi, bapesi ye congé ya mwasi na ye akufa. Na congé bapesaki ye wana, mwana mobali oyo aprépare plan na ye, azwi plan na ye, aprépare, aye koboma si oyo na bebe na ye ya 6 mois na libumu, oyo aza mwana na ye moko. Bandeko na nga, omoni bavideo ya boye, bamasolo ya boye eza mpona kointerpeller bino. Esika omoni ke baza relation ya mabe, baza kokende, tala mwana mwasi oyo andaki kozela riva mwana, abongisi chambre mwana na ye, asali ba baby shower, asali ba shooting photo, tututu. Botala esika batie ye na dernier ndako na ye ya suka, omona photo na ye ya shooting photo na asalaki, azozela bebe na ye. Mais copain na ye, papa ya mwana, abomi ye, abomi na mwana aza na libumu na ye. Mpe naloba na bino ke mokili eza ya kobeba, bokanisa yango ba aventure. Botala makambo ya boye ndenge ezoleka na mokili. Eza cas isolé te, ba cas oyo eza ebele ebele. Na etielaka bino bavideo ya boye mpona kofungola bino misu na kofungola bino cerveau. Bandeko na ngai, bolike, bokommente, bopartage kaka nde ezalaka. Histoire, c'est vraiment triste, c'est vraiment triste. Merci beaucoup, bisous.